Bonjour, bonjour, bonjour à tous et à toutes. Bonjour la Chine. Bonjour bana membre. Bonjour ba mama autorité. Bonjour maman Mireille, la conseillère des mères façon de Nantes en Hollande. Bonjour maman Belgique de la Yaya. Bonjour maman Anna de Londres. Bonjour papa Mia Tembo, bonjour papa FMI, bonjour la Choupette officielle TV, bonjour Souza Maba, bonjour Emela Donna, bonjour maman Mylène Mondje na Suède. Bonjour maman PWK, bonjour maman Mariama, bonjour maman Norvège. Bonjour papa Matondo. Bonjour papa Xbox. Bonjour maman Yvette Matondo. Bonjour mami Bokungu na Belgique. Bambote na yo mami Bokungu, ba mbote bele belle sœur. La Chine na ye kolobela nga ntango nayaka nasalaka video, nasalaka émission, nayaka kolobela Karine. Nayi na rappeler bino la Chine. So boza d'accord na nga te, bolimbisa nga, mais nayaka kaka kolobela Karine. Nayaka kaka kolobela Karine, naye koloba na bato oyo bayaka ba détruire Karine. Nabandi nanu na Ken Mpiana. Naotanga bakombo papa Tito. Nabandi kombo na papa Tito. Papa Tito, omoni masumu nyonso bosalaka na nkombo ya Karine ezongelaka kaka bino. Mabe nyonso bosalaka na nkombo ya Karine ezongelaka kaka bino. Oye na poto obeti yo, okanisa ye so oye na poto okoningisa poto. E poto eza na banka na bango, poto eza na ba chef coutumier na bango. Boyoka, nalingi nalobela bino chef ya coutumier ya poto ezali nani? Ezali Karine Mokonzi. Ezali Karine Mokonzi, azali chef coutumier ya poto, azali chef coutumier ya Congo. Donc bisika ye anyataka atikaka ba marque na ye. Bisika ye anyataka, Karine Mokonzi atikaka bilembo na ye, atikaka bilembo na ye. Azalaki na Congo, atikeli bino bilembo, nkombo ya gravé na monument kuna ya Congo. Aye sikoyo na Europe, atie mpe akangi territoire na poto, akangi, apesi mibeko na poto. Bino mo mpe botosi yango ya vrai, mais comme boza na nketo na mitema na bino, yango wana bozosala baliboke ya nzombo. Mais Nzambe mpe azikiseli bino liboke ya nzombo bosalaki. Bosalaki liboke ya nzombo, Nzambe azikisi yango. Bosangana lisusu, bosangana lisusu, maboke ya nzombo, bosangana lisusu. Bomoni ndenge coronavirus abeti bino? Coronavirus abeti bino, Abeti bino coronavirus. Bomoni papa Tito, omoni ba audio ebimi, jalousie na yo, olingi okabola bato tu baza na kati kuna, yo okóma leader, okóma chef na bango. Ezalaka te. Tika motema mabe na baninga, papa Tito. Tika motema mabe, yo na mwasi na yo bobalana. Bosala liboke ya nzombo ya Congo na ya poto. Ozwa basi na yo mibale mpo yo olingaka ba troisième, oza na trois basi: Mama Emili na koko Nike na mwasi na yo ya ndako. Oza na basi misato, papa Tito. Oza na basi misato: mwasi na yo ya ndako na koko Nike na mama Emili. Yo sikoyo omoni Belgique, omoni France, me bengisa mpe mama Emili aya komona France na Belgique. Bomoni nde masumu esalaka, eh? Bomoni nde masumu esalaka, Mama Emili mpe azocompter na moto oyo abanda ocompter. Nazosouhaiter liwa ya mutu te, basouhaitaka liwa te, mais soit disant aza malade, aovanda wapi? Soit disant aza malade, mama Emili aovanda wapi? Mpo ye alobaki basi bapréparer mbeto na ye kuna, basi bapréparer mbeto na ye kuna. Sikoyo mama bato aza malade, akovanda wapi mama Emili, Akovanda wapi mama Emili? Bomoni ndenge ezosopa bino na kindoki na bino. Bozali vraiment ya solo liboma. Kari olobi baza vraiment bacoronavirus, boza vraiment bacoronavirus ya solo, boza vrai bandoki. Baaudio ebimi, esopi bino e. Papa Tito, bamoni kindoki na yo vraiment ezalaka ya solo. Oza na nketo makasi, Oza na nketo makasi. Bolimbisa nga la Chine, bana membre, bamama autorité, nazotanga nkombo, nayebi ke kosepelisa bino te, mais naza désolé. Papa Tito, soki azalaki kitoko lokola Pati de Paris, tolingaki tomela mai te. Me Nzambe ndenge asalaka bato ya mabe kaka, bazalaka mitema mabe kaka neti bilongi na bango. Papa Tito, omoni ndenge ozongi poto, eh? Ozongi Kisasa, Ozongi Kisasa na motema mabe, me yeba mosusu ekoyela yo, makambo mosusu ekobima, makambo mosusu ekobima na kimotema mabe bosalaka na Karine, na kimotema mabe bosalaka na Karine, makambo mosusu ekobima. Ça vient que de commencer. Bokopotana na kati ya liboke wana. Bamisu bobimisanga na liboke, bobimisanga na liboke ya nzombo. Banzombo, banzombo bokotelengana, bokotelengana. Kindoki na bino emonani makasi. Karine asangisi bino vrai liboke ya nzombo, alakisi bino na public bacoronavirus ya kindoki. Coronavirus ya kindoki eza ya bino, ya liboke ya nzombo na bino, Bokomona bino na vie na bino bolinga bofreiner Karine. Boza mikolo ya Karine, me bolinga bofreiner mwana moke vie na ye parce que aza na succès na ye. Yango wana esalaka bino mitema pasi. Ezala bamusicien, longolaka mpo na nga, longolaka Kofi Olomide na Ferre Gola na Wasekwa na Félix Wasekwa. Na JB Mpiana. Natangi 4 musiciens mpo na ngai. Mais moto na moto aza na opinion na ye. Mpo na ngai ba 4 musiciens wana nalongoli bango. Mais le reste baza na kati ya liboke ya nzombo. Ba misusu bazwi marque depose na bango bakomi lokola Carine azwi mwa petit wana azosokola ye po akoma mobali na ye entre temps azobeta ye limbele na butu. La Chine bofongola misu azwi mwa petit wana asokoli ye akomi olatisa ye entre temps azali likwesi na ye na butu petit wana abetaka ye mayi. Petit wana asepelisaka ye na butu azokosa ye nazobimisa ye po bazwa ye nazokomisa ye mutu nzoka nde azosala système ya Carine azosala système ya Carine la Chine nga nazofongola bino misu lelo po petit wana aza mongo eza cherie na ye. Akoloba na bino te bokomona bokondima makambo naoloba na bino bokanga makambo wana lelo azomema ye na barep alingi akomisa ye mutu parce que asala système ya Carine bokoyebisa ngai bokondima eza cherie na ye Bazosala live na kati ya mbeto bango mibale eza cherie na ye wana tout balandi Carine abimisi na ye marque depose na ye neti Carine bozo comprendre te azokosa bato eh bato bazotuna ngai eh soki aza mobali na ngai eza mobali na ye ya solo ngai na confirme bino eza mobali na ye Azo mema ye na ba rep ya ex musicien ya ex chanteur ya Carine azo mema ye kuna akomi osepela po bakomi oyeba ye mais petit wana atiaka ye misu petit wana aza mobali na ye. Alobi alembi na ye a prefere azwa mutu oyo azaka tina tina te po akoma mobali na ye ba banda vie à zero ba bandi vie na bango à zero petit wana azanga meme minu na munoko bozo yeba makambo nao loba ozo mona hein tusaka nketo na motema Carine tusaka nketo na vie ya Carine. Bokosala makambo ebele oyo eza naturel te pona bino po boboma kaka Carine bo vide kaka mais boko vide ye te ye nde mutu asi a vida bino. Ba live ekoma kosalama na Congo n'importe mutu azosala terealite. N'importe moto nyonso na longoli te na bakisi te na theatre na musique na ba chroniqueuse bakoma kolanda kaka Carine mais bondima ye te pourquoi? So bondimi ye bomona misala na bino ekotambola nakosi bino te. Parce que boza na bososoli te. Bososolaka te. Boza na lokuta ya nketo. Kende, bokende pe kotia matama ndenge ye moko aloba. Botia pe misuni na nzoto neti ye. Botelemisa pe mabele neti ye, botia pe ba tatouillage, bosi bosala dejà ba tatouillage neti ye? Ezo senga nini? Bosi bosali pe ba nzela ya minu neti ye? Mais ye aza na nzela ya minu na se te, aza kaka na nzela ya minu likolo. Mais ya yo ezo monana okoki osalisa nzela ya minu epa dentiste. Mais ye Carine abotama na nzela ya minu na ye ya naturel Nzambe mutu atinda ye na ngo. Eza mawa kokoma jusque là complexe ya ndenge wana. Bokoma na complexe ya kindoki. Hum? Yo kutu obota bana mibaye na musicien ya oyo ayebani mokili mobimba. Eeh mama moza toujours complexe ya nini? Hein, oboti na bana mibale na musicien ayebani, aza international, mais oza na complexe na mwana oyo ya mokie moke. Oza mokolo na ye, mais oza complexe na nini? Oza mpe na ndako, osomba mpe ndako nyonso wana. Ka ndako na yo na ya Karine ekokani te, yango wana ezosala yo lisusu nketo makasi. Mawa trop. Omoni baliwa misusu tokufaka mpo na motema mabe, mpo na motema mabe. Voilà la Chine nasuki wana. Bambote na bino. Attention avec coronavirus. Attention à tous et à tout le monde et à toutes. Ba bon matinée na bino. Nzambe apambola bino, azala na bino. Bokende ba prière te, bosambelaka na ndako. Eza important korespecter baconsigne ya gouvernement partout oyo bozo se retrouver. Merci, c'est Mère Fashion de Nantes officiel. Bye.